Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Bakata libembe na bango. Pile wana na triangle. Mama Mbote, Isa is avec. Moto na ngai abotamaka maamu miso ekufa ye boye, nayebi te toki koluka mbongo mpo basunga ye na miso. Naza kutu na mbongo te, mbongo natikali nango kaka natika biloko kaka mpona mbongo ya bato ya matanga te. Sunga biso. Papa, nazoyoka oloba. Naobenga yo soki okoma otala ngai lokola na transparent, yango omona ngai te. Obi kopesi nga mbongo te, osote mire. Bino papa mosusu bobangaka te. Na age na yo ozwi mwasi ya kosote mire. Yoka ji na sote mire, nakimaki yo, nakimaki eyomaki. Et puis eyoma yango omonaki okaya kosisi. Papa, olingi mpe te koona longwaka pantalon, olongwa wana elamba likolo lokola ndenge nasukola, kolongola bilamba mobimba bo o papa buzobe osesaka baje te. Foti na nga jeune fille. Mpe ebele te esili. Foti na nga nde jeune fille nandimi kobima na tata mokolo, il mourra sur scène. Nga mpe foti na nga jeune garçon, soki tata mobima nandimi kobima na Papa, papa, nakomanke yo. Nini? Ngavenge namonaka te, mpasi njala. Mama, kambangano nano ye moto aosengela mbongo, aloba pede sunga avec papa koluka bato makambo kwani. Mama akufa miso, akengela nso tata nde na douche oyo ngai na piembo. Ngai nakengela moto te. Tata na ye azosukwa na douche, mama ye na lisu. Tata abika soki omoni bipupa miso ekufi, nda amoni bipupa. Obenga papa sala. Kati bongo te. Mwasi na ngai nasunga aveugle, ngai Nzambe nasunga omona, ngai Nzambe nasunga aveugle amona, ngai Nzambe. Kati osunga bana bara te, sisi bara mama bara maka. Mama oyo oza aveugle, mobali oyo alati coupe so kala so naye kofine so nini yango na nzoto, boke tunnel, bosemi bosemi bosemi, bobimi, mbongo omela tama eza te, boyo osenga awa. Soki okopesa bara. Pede na ose eposko aveugle anga kima ndeni amoni ke naa na libanga. Baaveugle ya kini, kini eya na baaveugle nango, eya na bababa nango, bakoka nango. Oni maloba mabe boye, okopesa mbongo te, tika na. Mama, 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 okilisa elongi pwani azomona. Eza solania te, sola motoki ayokanga solania tuna pede yeyo eza sola. Nakoningisa mpe libanga na mbongo nanga. Nga kuna koteli kuna nalobi oza pede te, ozoyo oderejenga lisusu. Papa mokolo bolinga basi ya ndumba. Oyo oza mwasi ya ndumba. Namonana. Oza mobali ya ndumba, oya mwasi ya ndumba ongosala pasolaka evikila bato, pasola evikila bato. Flo, tala ndenge ekomi tiki kolanda Remi te, libanzi na ye ezali naturel te. Tika yo mpe, tika makambo ya kopakolaka huile na libanzi no na moi makasi, ezosalanga misu pasi. Baje mosusu basalaka yango te, tata akoya kosala yo, tikala bongo. Ntango otyaki mwasi na yo litoi, olakaki ye makambo ya malamu, lelo okomi na buzoba, okomisi mpe mwasi na yo na buzoba. Nazali kolobela yo, kopesa te. Nalobi bato nyonso bazali bato ya kosunga te. Liyenza na mwasi na ye Marie Jeanne bazali balokuta. Ngai nakosi yo, ngai nakosa yo, ngai nakomona mama na ngai mwasi na ngai nakosa yo. Tala, tika ngai nayebi bino, nayebi bino. Kolongola ngai te, bolongola ngai te, toyebani. Nayebi yo, ngai nakowangana sika nayebi yo te. Liyanza yo te. Yo naboma moto, naboma moto, bino bozolia bambongo ya bato. Yo kosa aveugle, tata asalaki yo moto oyo amonaka, yo ozali komikomi abi barobe tala okimi motu kati nani esengelaki otelema ndenge nini okimi plano tata esengelaki mpenza onyete. Mapapa lokola ntango ya Tala ye, nyongolo ye. Tala ye. Alingi akosa ye, alingi akosa amonaka te. Moto ya nzala. Kende kaka mama, kende. Nde tozali awa, bokofinga nani apart libanza Remi? Bokofinga nani apart libanzi na bakofinga nani? Oyeba Aminata son père mipende vanda, okei kuna epai ya Flo mipende vanda, apart kaka libanzi na motu na yo eza inachevé. Nalobeli bango ntango mosusu nasalelaka yango lokola kitalatala. Boya tokende toteya liloba ya tokolanda bango, bakosenga te. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement.